Lelo omonaki nazwa mi ange mi démon, nga nazwa héritier, nazwa Goga na mi ange mi démon. So ye omonaki na avocat na nga. Mayele ya théâtre, c'est un mode, un mode aza grand. Bato afana ya mode bayeba ya mode bien te, ya mode aza grand artiste. Ayebi opesa rep, ayebi okomisa acteur place ye alingi akomisa ye. Nga na tourne mine ange mine démon, nga nafanda na héritier place moko te. Babesinga incarné rona ya président na Damas, singa na incarné héritier. Na esi président nada, nga nazwa ntango afanda na Gogani te. Mpona incarné Gogani, faut expliquer nga Gogani azalaka nde, expliquer nga Gogani avivaka boye na batourne boye na batourne. Sikoyo nazwi kaka nga na mokomisi héritier, héritier avivaka ndeni. Ndenge balobaka, TV eza radio te, ngo TV ekoma radio, donc il faut topanza yango oyo ekomi nango radio. Bonjour, bonsoir, ça dépend ya bato bolanda biso, ça dépend mpe ya aire po bolanda émission ezokota na baTV na bino, na chaîne na biso ya Congo Source TV. En tout cas, bomesana mesana kokotakota, bosaboni, botala émission na bino Libulu ya Bastar. Libulu ya Bastar eyebi na idéologie nango. Totiki baémission biso ebele ebele ekambo mabongo na humble serviteur, chroniqueur, aigle de la presse. Ye nde ayaka, azomona toujours mosika mpona baidéologie na ndenge makambo. Nazosi su YouTube sika, nazosala susu na baidéologie na na ambiance nango ndenge ezalaka. La naza na artiste comédien moko, tomeka mwa kobeta masolo. Nayebi ke ingénieur afungola ye mwa moke. Nakomeka kotanga nkombo ne boye te mpo nga nayebi ye, mais bino bato bozwa mokano kolanda biso sikoyo, tokotuna ye ase présente mpo bomeka mwa koyeba yeba, bomesana ye mpo toyambi ye kaka lelo te, mais tobanda koyambaka yambaka ye. Je tiens d'abord à saluer les boss des boss, boss oyo totia baka moyen na ye mpo toyela bino toujours baactualité to banews ya sika, les boss Gires Ngoni depuis États-Unis d'Amérique, babi la taille numéro 43, mobala bazwi wapi, choco frappant. Pourquoi pas aussi à mon tonton Georgie Mbaki depuis Paris et aussi à ma maman Nana Dibaya de Paris. Moi c'est à Pembe Banini. Ingénieur nasi déjà fongoli na pesi mpe mbote pa moto aza na nsima bilili, NK Pro, moto afilma film ya Jésus, azala mpe na ntango Nzambe azozwa baimage ndenge ezala ya mokili oyo. Bonjour aussi Biberon. Oui, bonjour ndeko na nga, les grands journalistes, aigle de la presse. Boni santé? Oui, santé eza très bien na ngola Nzambe. Nzambe abatela biso, Nzambe asunga biso, à part kaka coronavirus, mais Nzambe aprotéger biso. Vraiment, mpona baye oyo baolanda o sikoyo na Congo Source TV, précisément na émission na nga Libulu ya Bastar, bazana besoin bayoka yo moko ndenge ozose présente mpo bamesana mesana. Aigle mamodo osala ngo trop. Oui, bato bazwi bakolanda nga na moi bien na butu par rapport aire okutani nango. Nkombo na nga Rosli Luberon, naza artiste comédien, na joue mpe mwa trop mwa mingi, mais par rapport à mikolo naza mpe na Maswaku TV, totourne na Maswaku TV. Bosabone makasi, bomona nde topesaka mosala na biso toujours valeur na honneur ya mosala oyo toyebi. Po babi théâtre eza œuvre d'esprit, il faut kaka koconcentrer moi trop, moi trop, beaucoup de prières, moi beaucoup de repos pour ozwa baidée bien, bagaga bien, bafilm bien. Moi beaucoup de prières. Oui. Est-ce que vous priez mpe? Oui, nga prière très bien. Na pasteur napesi mbote, papa Trésor Bambolo Aguite, l'homme de la lumière, mon père spirituel, apesi mbote saza. Po toyebi libulu oyo ozali na bamusicien na bacomédien, ezalaka mwa mpasi mpona koprier, mais on n'est pas là. Nga sikoyo baka bato basimba kisi, baza bazoba, babayuma, po Nzambe moto apesa succès. So otali na puissance nyonso eza na kati, faut prier nde mingi. Po na puissance mfeto Nzambe abini sene mon objet, je manquais de rien. C'est quoi? Nzambe azalaka na biso na kozanga eloko te. Aye so na puissance 121 abike lumière qui brille, c'est que lumière na étoile ye brûle, c'est que Nzambe moto apesaka lumière, Nzambe moto apesaka succès. Nga sikoyo nayebi Bible, nayebi puissance na mutu, na ntanga yango mwa trop, c'est nabanga nanga eloko te. Bocomprendre, aza pasteur wario te. Nga mpe na artiste comédien, mais nasambelaka mpe Nzambe, nayebi Nzambe, napriaka Nzambe, namataka chaque mardi ngomba na kati. Baningi bazwaka ntan nalali afatigue, nanga namataka te. Mais MK, faut prier trop mpona kopo ofilme moment image ebimi flou. Faut beaucoup prier kaka nde tofandi na espace ya kitoko bipa mama ya biso Nema ka grave mwana poto asala melo onoma kitoko. Namoni mpe maître ya Golba awa so oyeba yamba biso toujours calme propre, eza loge bar moko ya kitoko na Kimbondo awa, place ya babunga te. Vraiment, côté kaka donc à diagonale na Tour Eiffel. Na biso Tour Eiffel. Donc pa mama Linio Nema, mwana Paris ya solo, mama mwa motema malamu, asele oni mwa loge bar ne ya propre, okuta maître Golba, bato mpe calme, posé. Voilà ndenge apesi biso mpe na espace oyo. Merci beaucoup, mama Lili, maman sociale na baso oso, mama sociale kaka mwa bolingo. Rossy Biberon, nali tobeta mwa le passé moke, après tokota biso ndenge makambo ndenge emema biso na le présent, et puis tonange na futur. So Rossy Biberon abulaka nini? Mais le passé na yo, Rossy Biberon abandi art na ye na année nini, na age nini, na groupe nini? Ah, mais nga bandi peut-être mwana moke. Oui, nga bandi peut-être mwana moke, bandi peut-être, je crois, 2008. 2008? 2008. Na l'époque na noleka na TKM, na tête TV Kin, na TKM, na groupe ya Serge Muzitu. Napesi ye mbote, aza na biso akoma colonel, aza mwana ya papa na biso Adolphe Muzitu. Na l'époque 2017 wana, papa Adolphe Muzitu azalaki na ministre ya budget, ministre ya budget wana 2008 ta place na wuti. 2009 ya 2010 na ye kokota groupe Police Boy Fondation ya président Felema Ladi Esobe. Ah bon? Nga na Lise Boy Fondation nakuta bato nyonso na équipe technique, na équipe na ye Lise Boy nakuta, à part nakuta déjà président de Londres. Nga le jour nakota Lise Boy Fondation, le jour Mosantu aya, le jour Mukwata aya, le jour Simplice azonga Lise Boy, biso 4 présentés sur le même jour. Biso baprésente lundi na rep, le mardi nango bapesi mama ya Nsimi na Fatu suspension, baprésident Felema genre to répété na Nikelemba na Kasavubu. Oui, oui, je me souviens. Po eza ngo mambo ya théâtre, théâtre eza ngo musique te. Musique osala mpe 2 ans tourna no te, bato bazalaka na ideno na mitu, mais théâtre osali kaka 6 mois tourna te, bato babosani yo, obungi. Mpo chaque année bacommune babota, chaque année bato batourne kaka histoire ya bien. So osali kaka 6 mois tourne te, bato babosani. Mais napesi mpe mbote na président Falema Deso, toyaki nalobi na morgue na matanga ya mama na biso, mama Chako. Na biso eloko mo olobi eza motuya, eloba nango te. Ve na ngai artiste comédien aza mpe président Héritier Tshilumba, alobaka lelo na Kinshasa soko mama Olive, mama ni mama so abengisi bacomédien, omona mpena 1 million de comédien na misusu kutu oyo baleka te, bango mpe baleka kozwa koli na bango. Donc kote wana oza na raison. Mais beta biso nanu ntango ye na Lise Boy wana, eza ezalaki ya groupe théâtral moko ya monene même à l'époque wana ti lelo. Est ce que mwa bablaisa ezalaki, est ce que ozalaki vraiment accepté directement mpo baoyo okutaki to mwa baguerre d'esprit mo ezalaki wana? Na groupe nyonso so oyo ezanga nango ya problème te. Na l'époque nangi Lise Boy, nangi mwana moke, na ndenge kotanga, je crois nangi na quatrième humanité. Ntango nayaki moi président accepté nga nasala théâtre oyo nalingaka théâtre, mais chief nanga Oxygène ye soki na posa nga natanga kaka asinga na trop jeune, kende otanga. Nse chief nga alingaka mosala théâtre. Na l'époque nabiki Kadi azalaki wana, Kadi na akufi de pauvre Kadi azalaki, ye azaza azalaki. So Kadi oyo abiki théâtre ezango kaka so moto alingi na yango akokisa mpe théâtre na ntie. Kadi soki akoki kokotisa baidée, zala awa otia molendo otourne, zalaka awa. Ata mpe Micho mpe ando olinganga mpe mwa trop, Micho ando olinganga trop, abisinga bunda courage. Nga mpe naya Lise Boy Fondation mwana moke, nakoli na Lise Boy Fondation banda art mwana moke mpo oza na esprit bango mpe soki na banda art mwana moke nakana mpe na esprit epeyaki star na motu oyo bango président Falme sanisa biso artiste fo bima ta na bosa lupango, fo tia derrière pour donner l'oeil. Pourquoi eza na fanatique mo atalako na TV, azuka grâce aleka un na pene jour wana soki amonaka mo saleté, akeka na sango yanaka saleté, mais un so bimanoka brusquement po bima ata liboso lupango, tana lupango bima derrière propre, mitalaki naza ndenge nini, okokuta mpe na fanatique no mo abimi mo sango. Songa na tieloko wana na motu, nayebiki théâtre eza art oyo nalingaka mwa mingi koleka tous les arts. Na théâtre eloko nakoma responsable ainsi mpe na famille mpe nakoma mwa likambo aloba mpe nakoma nango mpo na théâtre nakozala un grand te, nafo nazala reconnaissant na mosala nanga théâtre. Nalingaka théâtre koleka tous les corps mpo nasala na vie, nalingaka théâtre koleka. So moto asala théâtre mabenge esalanga motema pasi fort. Ya bato mosusu bapesa bango bachance lelo, ba bastar so etali bango mpe balobi ezalaka mpo bapesa chance, mais soki ayebi no jouer te. C'est bon, basujet, babiloko mo baréponse mo ozobimisa wana, namoni fona nayiba mwa basous question wana, mais tokota yango nsima. Bastar oyo babima lelo, basala mpe bakombo, sotali ye boye omemeta na classique moins, mais Ezalaka chance kaka, azwika opportunité wana nsu chaîne alekaka etalama makasi nsu mpe vraiment boye atiaki mwa poids nani mpe kope ekomi nango fo showbiz kaka liboso. Bamosusu batala na bango yango te. Nga azalaka clair po nga bana alinga azalaka clair, naloba vérité. Moto akanga aza te, moto atiaka na prison azalaka te, minoko eza ya ngai. Vraiment aussi Biberon. Toli tokota sikoyo ya kiyo, mais tobeta nano sumwa liso moke. Ntango oye Lisboy, obandi travail, rep rep rep, première obandeni, premier, babenga yango nini? Premier tableau. Premier épisode. Premier épisode. Premier épisode to premier tournage oyo botournaka eza na nini, mpe obanda ojouer rôle nini? Oui, premier épisode nanga, premier pièce nanga na joué na Lisboy Fondation, bima figurant na église. Naboyi yango te. Après, deuxième pièce nanga na joué, pièce ezalaka ya Zoa, efula Zoa, napesi mbote place azali na Poto. Pièce ebimisa Zoa, napesi Zoa mbote place aza na Poto. Joel, napesi mbote. Pièce ebimisa na Lisboy Fondation, président Sobe, nga mpe na joua figurant premier, na joua tableau moko. Place Zoa ayaka otuna ndako papa Fabrice, eso balingi akosie ke kombo na ye ton Fabrice. So biso na quartier toyebi kombo ya papa Phénomène. Donc abina luka ndako ya papa Fabrice, toyebi yango te. Na pièce wana mpe efulanga. Après, pièce ekolanda nga ezalaka Mémoire ya moto. Mémoire ya moto, pièce ebimisa Mosantu pa na Lisboy. Mémoire ya moto, nga na joua petit frère ya Kadi. Na pesi Kadi, napesi famille Kadi mes condoléances po akufa mwa kala. Ve na nga alinganga mpe mwa trop, apesa baconseil trop, aza grand bosseur Kadi. Pesa na nga na Kadi, toki bana kasi intellectuel. Ve azobenga papa Diamant pa asalaka 50 ans na kifiancé, abala ya mwasi te. Pièce wana yaka suka na pièce, taka asali 50 ans na kifiancé, abala ya mwasi na ye te. Parce que pièce wanaki Mémoire ya moto, pièce yaki ebimisa Mosantu. Moto akoma histoire yaka Chief Oxygène, napesi ye mbote. Chief Oxygène, napesi ye mbote. Ngai Lisboy Fondation na bundi trop. Après, lelo bafilm ekei, tokoti bafi internet. Lelo omonaki na joa ange mille démon, nga na joa héritier, na joa Goga na ange mille démon. So oye omonaki na avocat na nga na chaîne ya Leketu, nga na joa jeune garçon de na FIFA kaka mbongo. Omaki bahistoire mpe ekei susu pa mama biso Bellevie na film ya président Ada Ilunga, na joa puis petit papa Alain, nga na fait coquette. Eza ba histoire. Si tokota wana, je pense que déjà tobeti mwa le passé. Bato babone na biso ya Congo Source TV bameki moko comprendre déjà. Ntango obeti na baane, otangi na bakombo bapièce, batitre ya bapièce oyo ojoua déjà na nsima, baoyo baza bato babanda olanda mpe Lisboy bayebi. Ayebisaka sikoyo eloko nini mpo lelo oza na Lisboy? Eloko nini esalaki olongwa Lisboy mpo ozwi visibilité, okimi to mwa bakoka jean mona sese? Emoni na Lisboy Fondation, ntango kokabwana ya président Phénomène edi Esobe na kolongwa ya Oxygène, bakende kosala groupe Agora. Nga sikoyo ntango wana bango balongwi, nga akenda Braza. Na l'époque nayaki na international nanga, nalobwaka miti soki Ntela motema Christian Ntela alobeti na Leopard Dolizi pa président Rémi Ayosi na Dolizi. Nga akenda nanga Braza, place tokutana na Merlin Bouton na Braza, tondona hotel moko. Napesi bato nyonso ya Brazzaville mbote, napesi hotel Bourgeois pa boss installé na Potopoto, napesi mbote. Braza, namoni le capitaine de capitaine Rodriguez de Bunia. Nga soki namoni mama, namoni mana nanga Nina Lokema, napesi mbote na Nina Lokema na kati ya Braza, napesi mbote. Napesi mbote na Jogo, le capitaine Dule, Leopard Dolizi. Napesi mbote na Efika nga bana boka international ya Brazzaville. Napesi mpe mama nanga Ninel Okemba, Ninel Okemba, napesi mbote te. Namoni mama nanga Ninel Okemba, namoni masa yanga Nelika Musheni, azalaka na mama so Ninel Okemba na Poison Kasereka, mobosi moya babi afudisi na Kinshasa, Poison Kasereka. Parce que tona ngai ake Braza, bango ekanisa wangi na Kini awa. Ngai na longwe, nalandi baprésident Oxygène ake Agora. Nga kokuta ngai Braza na ye na rep chief na ngai Samba abenga na ngai. Oui, chief Samba abenga na ngai, abenga ngai olongwaki, bokende osala Goro, ozongi mpo alingai. Oh, ngaki na Brazzaville. Moi soki naki na Brazzaville, nando répété na groupe ya président Papi Mbamba. Napesi ye mbote, président Papi Mbamba. Ngai ndo répété na groupe ya président Papi Mbamba. Ngai alongwa te, ngaki na Braza boye na boye. So kwa bayebi ke ngai nde nalongwaki, parce que boleni na elongwaki place nake esimbi te, nde na yozonga parce que 12 ekoti wana comme emo mpe bapesi rôle, batindika tiaka tindika. Parce natali ke ngai na je napesi na makambo, napesi mwa genre Nzambe asalanga. Ah, parce que nakoka baétouffe nga te, mpo nga na lumière qui brûle. Babi batiaka mwinda na sa mesa te mpo epela bien, fo taluka mesa mpo epela makasi. Mpo nga na mwinda nabi, ah, baétouffe nga ndeni. Jusque nakende asala décollage na nga, kolongwa na nga, nake na groupe ya président Duche Kapanga. Zela, pardon, ntango ba 12 wana ezokota, est ce que président azalaki mpe au courant nango? Président biso Phénomène de Sobi aza président, aza papa, aza motema monene, ayokaka toyi mibale. Mais ce que na l'époque ya président aki na Poto, ntango 12 wana ekota, ye azalaki na mikili. Parce que oza ntango abenga président te na Poto, pese message moko ya mosika, fo aya. A parce que ntango ya alinga anga mpe na otourne te, mo te visibilité na nga nde ekita na yo. Longa yeke na groupe ya président Duche Kapanga wana, tondo mpe na lemba na groupe ya président Duche. Nga naka te, nabanga nakuta. Ya Mode, nakuta président Mayonnaise, nakuta président Tuke, nakuta Mama Aimé, nakuta Sherika, nakuta Rogazi. Donc bato otala bazala pa Duce. Naza ko président Duce. Batista. Te, le président Duce, Batista ta te. Aku président kaka président Duce na producteur soki Alpha Bokole. À l'époque, ya banoleka na Couleur TV, ya Fait de l'amour, Fait de l'amour, banoleka na Couleur TV. Parce que nga na esko kota coupe wana na banga moto wanso na memanga mas nanga Glody Galiano. Papa G na pese moto aza na mikili. Atikana na ye te, atikana théâtre na ye ba pete. Ah, Glody Galiano na pese moto. Na ya na mo tourner na nga pe. Soko tourner na bango, biso soko tondo s'attendre trop na visiteur kini awa. So bango kona à l'époque de batimble des copes internet, YouTube. So nga na mo ki bino otamble mo YouTube, nga kuta internet ka tete TV to belenga to mekula TV so bino na mona ngo te. Ah, ah ba fina nga bendeli. Non, il faut bango batunaka biloko ya poto, biloko ya internet. Nga bire nga fa longwa, ah parce que namona na buli na longwa, na longwa ke groupe nini nano eleka etomeke président Duce na président Modero bakabwani. So place bisa bisa ba accès alonga ba bien sonaki na groupe ane pour la groupe président Duce. Président Duce aki akane na poto, aki bien na biso kokopesa biso rep mayele ya théâtre. C'est un Mode, un Mode aza grand. Bato fana ya Mode bayeba ya Mode bien te. Mode aza grand artiste, ayebi opesa rep, ayebi okomisa acteur place ye alingi akomisa ye. Ve Mode apesa biso rep moko, osenti ke naotina groupe Alice mpe fondation na ye nazwi oyo ya Mode, osenti ke ebalana na opesa le meilleur na nga oyo nayebi. Parce que moi longwe na place akende te, na mo leka mo na biwani so pa président de femme mbula tête sina mo sa bagagi ya nga moko nde nasala première gag na ebimisa nga. Napesi mbote na lide ya pomba aya tournelanga, ezalaka bord ase so biso ntina ntina ebima bord ase loko na niveau etalama. Naza na maser moko na Buna, mwana ya gouverneur ya Buna, Uvini Banisha. Ye aza mwana président, aza mwana gouverneur ya Buna. Papa biso Banisha aza gouverneur Buna. Parce mwana na ye Uvini Banisha, tozwa na kosola contrat partir ya film na bi film na Buna ezosala succès bord ase pomba kanganga ketch na nga. Mais quoi, biso bakilo te to baloba te nasi père ke pomba botolinga bord na nga se papa mokolo na bula bord ase ya buleke pomba longolinga système ya mibali père banzolela mais pomba botolinga ketch na nga se sikoyo eloko wana na Bunya esala crash epesa mbwambwa boyana. Soki nazwaka chaque jour apela bato ya Bunya, bato ya Bakisanga, bato ba Nord Kivu babenganga eloko eza musique esili te po ani. Mais ka numéro bakomelanga, bamekaka bamesana kocontinue, ezaka numéro na nga. Mais sikoyo olongwe, tolandi déjà baparcours na yo ndenge oleki na bagroupe, bagroupe ya minene ya mpampamba te, surtout nde otangi ya Duce Kapanga na ya président biso Ladi Esobe. Kolongwa na yo, oyosala mwa gagi na yo, bagagi na yo plutôt. Sikoyo pour le moment, po tokoti sikoyo na le présent, bato na sirke, bato baolanda déjà ndenge tokokende. Pour le moment sikoyo, Rossi Biberon aosala nini? Oza kaka kopa nzonzing po soki oza trop nzonzing, otravaille te po source ya makambo ya idéologie mpona koleka kosekisa ezalaka na rêve. Donc soki ozotravaille te na rêve, est ce que otravaille non na rêve plutôt? Lelo Biberon aza acteur indépendant, aza na groupe te, mais nasalaka effort ya kotravaille na bayaka misusu. Eyamonaki do répété na groupe masi nanga dibal mpo nazalaka toujours en forme. Babini ye joueur mpo ya grand joueur, faut sala entraînement. So osala entraînement te, ozala grand joueur. Eyamona mpe naka kotravaille na groupe masi nanga sa montere kizenga leta simba mopapa na travaille. Pourquoi? Mpo nazala toujours kaka na idée ya théâtre, po cope na ngai théâtre ntina afandaka na ndako nafutaka palin po mpo na théâtre, mpo nalata nini alati boye kitoko boye, théâtre moto esalaka nga. Nakolinga na néglige cope na ngai te mpo na mosusu. Cope na ngai ezaka théâtre. Nga mpe natanga nchik, nasala mécanique lo nabosa bapesa ya échange ya mécanique na motu mpo na théâtre. Nga totolinga oyo clé comme nakobosana mpe nakotatone clé 15, clé 12 te mpo nango moto ya théâtre. Théâtre ekomisaka mpe na motu. Voilà, merci beaucoup na ndenge boolanda biso, ainsi que mama oyo ase respectaka, mama motema monene, mama Pamela Tunwanga, babi maman sociale, et pourquoi pas aussi à mama Rachel Salama ou mama Kabelo, ainsi que mon oncle Guigui Stone Mopao depuis Paris. Donc tozokobakoba naoyeba te so se souvenir nayobaki na yo eloko moko bande na débit. Eza baterme lisusu lelo baza mpe na visibilité na bayoutube, baza mpe na succès na bango, mais so otie bango na classique boye, baza pena bambala bapeso kanda. Est ce okoki osite biso ntango bakelike baacteur wana te oyo oyebi? Oyo mpena baa bambala me baozwa na nsima bato. Ntango ere ekoma polémique pamba, nga kaka nabiki tosala mosala bien. Omoni joueur aza fouteur, so otie na Messi abeta place moko, aza fouteur, mais Messi abimisi kaka mbwa po ani Messi apesa le meilleur ki Messi. Yo nde soki defendre obeta na Messi, pourquoi po Messi abona opesa opesa, akangi miso, apesi yo ende. Nga tous les comédie batisaka ngai na jeune yanga na ye bien te, bakaka nde tosala mosala te, bakaka briefing to eloko totourne na tourne na ngano bien. Nga na tourne mille ange mille démon, nga nafanda na héritier place moko te, babesi nga incarné rona ya président Nada Master. Ah, ok, donc Nada nde moto abetaki. Parce que nga na incarné héritier, mais si président Nada, nga nazwa ntango afanda na Gogani te mpona incarné Gogani, faut expliquer nga Gogani azalaka nde, expliquer nga Gogani avivaka boye na batune boye na batune. Parce que nazwi kaka nga na mikomisi héritier, héritier avivaka ndeni, héritier alobaka vo mwa moke. Ah, moni bale to jeune mo eloko afota sango boye, fo benga bosi tete nde maboko banki kende sikola lolo osanziki. Nazwi sikola komi nga na mikomisi nga héritier, ata nakoma héritier na elongi te, mais nazwi personnage ya héritier na lati yango. Nga mille ange mille démon, so okoti na internet ebeta bavi, nazwa ntango okoma koswana héritier na telefone mpo na eloko wana. Eza bien. Nga soki alinga bamusicien apesa so bacomédien valeur, ndebi na file arespecte so bacomédien, soki na rep nomaki ayebiki atanga te, ataki ntango monaki wana artiste comédien biberon bina file bango la salle pour c'est aussi on artiste comédien, il a fait l'entrée et ça a plaisir ete nake rep musicien mo be okipe ndi omona ndi omoninga te mbasi mona oye te nakende rep Materazi polémique so amoki abiki wana artiste biberon akota. Wana bino kosi te, po nga moko déjà nakenda na participa ntango aorépété na Bandala Jali Materazi. Non, tomona biso baartiste na simplicité, mais Chali akumisi na ngai te, mais aza pena so otali kaka déjà bien, omonaki aza déjà bien encadré, aza bien éduqué, ayebi opesa moto valeur na ndenge na ye. Parce que nalinga bamusicien apesa biso valeur ya artiste. Namoni masi yanga bébé Butu Gervi, nga alinga musicien soki oye pa na réplique, omona nga bolinga kala kende nasenga okende ayaki po bwakanga te mbasi mona oya te mpe na basenga mpe te. Po nga na toza no même mission, biso mpe artiste totalama na internet na YouTube nde oyo oza bo ndenge mpe naza kanga miyebaki nga parce que naza na défaut mo nakomaka bureau ya musicien te. Po nga aza artiste, nakoma bureau ya musicien? Normalement poza indépendant. Po so yango nde nakomi pire musicien moko songolo paka jour bayesanga na tourne sur film musicien musicien mo mete na boye to mpe na pire musicien moko so naza nazaka. Tous les musiciens congolais bango en bon terme, toza bafamille, tosala mosala mpona kodéfendre na drapeau ya mboka na biso Congo. Mais bango bazodéfendre na musique, biso todéfendre na théâtre. Biso toza ndenge mona bajouer badéfendaka drapeau ya mboka na biso na bale. Nga mpe badéfendre drapeau ya théâtre na théâtre nde bomona bagou, bomona bacukuma, bomona nga mpe na badéfendre bongo. On est ensemble. Naza na vela ngai ya makima oyo ya papa social nemi de la pauvreté, aza na kina oti poto aveyelanga baplan nazwaka ngo. Naza na vela ngai Didier Mukulu, le grand mannequin de Paris, papa na don Didier Bogos de Paris, bayedaka nga. Moni théâtre tozosala oyo to se comparer na bacukuma mpona mosala, mais mpona part ya organiser salaire, bacukuma baza baportant plus que biso mpo baganaka ebele plus que biso. Biso todéfendre yango kaka po eza mosala. Si que je salue, je salue en passant Gaylor VIP Fatal wana babi soke na Paris, moi nini salon de coiffure. Otombwaki Gelor VIP, onso na bule mutu nanga Gelor Masuni ya France. Gelor Masuni azalaka siko na masane nana Kapinga, mwasi ya pembe, moto atika tioko na défaut, azalaka bongo na Sara, na Sara na Naomi bakabona. Mikili. Ok, ntango lobi namoni patron Nathan Kapé na le courtois, le boss de boss. Bon, tozokende na biso déjà nde tokende, je pense que déjà nika tokende na bakochite. Nali nayeba nanu elo mo eleki na théâtre wana concernant Blandine Mafuta. Blandine Mafuta. Blandine Mafuta aye koassiste la star na biso akufelaki papa. Mes condoléances lisusu Sila Bisalo. Mais tomoni la star oyo, comédien oyo nani, Tendresse, azwi audacité obengana moninga ye kokabola na ye na Sila passe. Moi, hein, moi nakoloba ndeni, okoloba ndeni, okoexpliquer ndeni to liloba ndeni ekozala ndeni tel que artiste comédien na ndenge babengani so ezalaki ndeti yo? Parce que esalinga mpasi. Pourquoi apesi na mikolo na famille ya mama so Esila Bisalo aya mpe mama so basila Bisalo, alingaki mwa mingi ajoa mwa trop, aza mpe ajoa mpe kitoko. Mais papa akufi, papa ya biso akufi, azalaki artiste te. To comprendre eloko wana. Soki Blandi Mafuta afingaka mama Sila, afingaka ye take artiste, mais oyo akufi aza artiste, aza papa ya boti biso. Ntango toyei koinsiste matanga papa, bazalaka to babengana motu te. Mpo na fête bapesaka invitation ya fête, mais na matanga bapesaka moto invitation te. Moto ayaka na matanga na volonté na ye, na propre volonté na ye. Asali effort, afuti transport na ye, ase sacrifie, abongisi bilamba, arepasse yango, aye matanga. Ata bobengana ye, bobengani mpe na milia bongo, bohumilie mutu. En plus na internet tomoni ngo, na internet ekoti réseaux sociaux, bato babenganaki ye. Naza na ntango yeba te soki ezalaki nani be nani, mpona boye te komaki nafingaki bango mpe nadekonele bango. Non, Tendance Dipinga aza sere na biso, Fani Katele aza sere na biso. Likambo soki tosala yango à la milieu ya famille, soki opesa moninga reproche nde opesa moninga remarque entre vous deux. Toza balimio, tosolaka, toza bagroupe, tokutanaka WhatsApp, tosola na privé ete nabengano na internet, na TV, mpo bato poto batala, bazwa vide. Non, ata afingaki ya Sila, ata afingaki mama Sila, mais afingi mama Sila, afingaki ye moko ser Sila, mais afingi papa ya Sila te. Botika ye matanga. Ata ye mama Sila uta mama Sila nayebi te so aza d'accord matanga, nayebi te soki apesaki arsana, nandimi te. Déjà ekozala mpe ye moko akozala déjà au courant nango, parce que nga moko mpe na victime abengani nga. Sila Bisalo na ye na sous ordre ya mère nanga Claudine La Grâce depuis Londres, ebisenga na yaka okende koassiste Sila na matango. Ebi nakomi wana sur place, nakosi na lupangu, Sila ye ayemba moko: "Bonjour, bonjour, ozoluka nini?" Bisi: "Non, naza ndeko na yo, journaliste, chroniqueur, entre temps artiste comédien, pa papa Vie de Loin, naye koassiste na matanga." Ntongo ayoki kaka journaliste ya YouTube, oleu totala nano, ovérifie soki aye na caméra, tondi papa bima wana santaki mwa gêne moko boye. Baada bazalaki, en tout cas oseke eza ye moko mpe azalaki au courant nango. Te, nde soki mpona ngai atake mare nakopesa remarque jamais na télé, na effort jour nakutana na osolani mpo modo. Toza mercredi, matanga ebima jeudi, lobi bakekunda yango. Lelo eza babengaka nini, tosala veye mpa na bango wana, mpa nango na Gombe kuna, tosala veye kuna mpo matanga ebima lobi. So nazwi ntango akutane mpona kondima te, noswani na matanga, aza na moral ya bien te. Soki matanga eleki, nakopesa nso remarque entre ntango mare na nga, po aza mama na nga, nakopesa remarque: "Mama, bien ser eloko boye na boye ezalaki bien te." Naomi koswani, ayoka na ye mpona koya teke nalobaka mbongo nasakize. Non, susu azalaki na moral ya bien te po akufeli papa, aza na susi amaki ye. Nso boye na matanga mpo boyotyola ye lisusu, faut oyeba mpe idea mutu. Ok, ça dérange pas, totiki yango eleka nango. Mais sikoyo toyebi ke bacomédien baza na matanga, mais je me demande vraiment qu'est-ce qui ne va pas avec bacomédien. 2019 bamatanga, je ne sais pas, 2020 susu matanga ezalaki elelo su toperdre kaka bafierté, bamonument, baicône, bato oyo basalasala batumuna. Parce que moi ti eloko eswanga na matanga mama Chako, pourquoi nga na joué tableau moko te? Elo esangaka mpasi te. Sikoyo mwana na rivala mo, nga nde na joué na tableau moko na mama Top, esalanga bien. Nga to joué sur tableau moko na papa Chaba, esalanga bien. Tana ta papa Chaba na batv, sikoyo nga lo na joué tableau moko, esalanga kitoko. Sikoyo nano rêve jour na ojete mama na mama Chako tableau moko na film oyo tongo tobanda ya maso ayaki profit fa oyo tourne. So ndo osengaki funa azala mwana bien, tableau moko tojoué na ye mpona esalanga bien. Mais mama, eza mokano na Nzambe. Nde balobaka: "L'homme propose, Dieu dispose." Ok, tokomi nazo déjà na suka namoni déjà NK pour azosignale. Mais question moko ya curiosité: toyokaka baeko moko to balesondi, baartiste mosusu badamaka makala. Est ce ozala courant yango te, alaka batourne mwa likala? Nayebi te, nde mpe nakutana nango te. So aliaka makala emo eti naliaka makala, makala epelaka moto, mais makala epela moto, jour atia yango mai mpe ekufaka na facilité. Parce que biso toyebi kaka po oyeba ojouer bien, faut prier. Normalement. Avant nabanda paye tournage, nga na prier. Nga mingi nasala nanga, nasala ba Notre Père, nasala bapsaume avant na tournage. Na prier na nga, natiki mosala nga maboka Nzambe. Wana etali nga te. Nde papa nanga Trésor Ambulance yanga, Nzambe aleki nyonso. Vraiment, Nzambe aleki nyonso. Tokomi na biso déjà na suka, tozokabwaka na biso. Nayebi te, mwa naotikela otana, opesa mwa mot de la fin. Na babi mot de la fin eza te ya ndenge akokufa, mais ya ndenge ya émission. Et sans oublier kopesa mbote epai ya ser na nga Fanny Atonga, la taille acoustique, et pourquoi pas aussi à Diogo Dom Akenge le Cap depuis Kolwezi, et pourquoi pas aussi à Diogo Christian Batukana depuis Paris, ainsi que mon tonton préféré. Hervé Mukonda et pourquoi pas aussi na kati oyo te kasi tanga boki jogo na réseau na réseau na réseau ma jogo na ngai André Bouki aza na ki Arnold Kakese le grand jogo depuis Belgique. Dieu merci Mokani. Oh, oyebi Arnold Kakese? Arnold Kakese vraiment motu na ngai ntongo. Arnold Kakese depuis Belgique, apesi ye mbote. Napesi te André Bouki le mashikito mabidi international. Bino bozalaka yanga base na nga, mama na nga, mama na nga ya diva, mama Adi Lisomba la diva, mama Adi Lisomba la diva oyo mwana na yo. Merci à Lisabola, elle confronte moi ça tika tshoko na défaut, moi ça chocolat partout. Leko ya ndeko ya Serge, ya ndeko ya Serge Ibola. Numéro téléphone? Numéro ya téléphone eza plus 243, plus 243 081 77 25 554, plus 243 81 77 25 55. Nyonso ozwi amoko siliro. Napesi mbote na masa na nga Buba Kutika, mama Nathalie Kutika, mama Nathalie, eh? Mama na biso Nathalie Kutika, le grand mannequin, mama Césarine Mbala, mama Mapasa na France wana, na bosa na wana à part ya Buba Kutika. Napesi mbote na Sainte Mayimba, motema Fiston Dikasa. Pourquoi pas napesa mbote na Don Sars wana, ndeko na nga famille Rit Mayemba, babi le fille Kirgan, merci na yo ozalaka na nga. Posani te Ono Kabelo, babi Ono Kabelo, masa nga Yansimini Kabelo, mama Olga Kabelo, bino ya bino ya famille, tozalaka no, on est ensemble tous les, tozalaka na bino. Napesi mbote nyonso ozalaka bakolanda nga. Napesi mbote na Fani Maswako, ya papa Maswako, napesi mbote. Napesi mbote na président Ada Ilunga, mon président Ada Ilunga. Napesi mbote na Décor Ilunga, nalinga bao mingi, bato olingaka nga, nabosani bino te. Napesi mbote na Gipsy Lutete, Gipsy Lutete, Gipsy Lutete, napesi ba mbote. Ezali mama Gipsy Lutete, mbote na yo, Nzambe azala na bato olingaka nga, napesi no mbote makasi. Voilà, tokomi na biso déjà na suka. Nk fo mesa o comprendre kaka, tala kaka libanga nde balelaka yango, yango nde esalaka artiste azwaka quelque chose na poche na ye. Et pourquoi pas aussi ya les jeunes, pas trop Curtis le populaire mignon garçon, babi le banquier, babi lemba tout na nsima na ye. Pourquoi pas aussi ya mauvais J Procolor moto gachi leader 5 étoiles, charge à bana Moamba, ainsi que mon petit préféré Enoch Ilunga, le grand caméraman. Faut bwaka mingimingi Jetuka Bongaka na Canada. Jetuka Bongo. Madele Mbemba depuis Nantes, babi Madele Mbemba depuis Nantes, solo basolola posani te. Babi ministre na biso tolingaka mingi, babi ministre na biso tozalaka na ye. Jetuka Bongo na Canada, mare de mare, nayebi ke mosi bero atindinga na bwaka po pamba te, mpo oyo babi oningisaka Western Union, oyokaka sango oyo tobimisa mbongo, tobimisaka nde bakilo. En tout cas, bokotokoto bosabone na chaîne na bino Congo Source TV, chaîne oyo eye na makambo nango ya sika. Tala kaka source nde ebimisi bafleuve, ebimisi baocéan, ebimisi baliziba mike mike wana, ebimisi baebale. Donc bokotokoto bosabone. Quant à moi, votre chroniqueur oyo ayela bino toujours baidéologie, apesa bino esengo. Le sénateur Guy Luando, babi ministre de défense, le ministre Guy Luando papa, le ministre Guy Luando papa, namoni anelika musheni na papa azalaka na mpe na biso Guy Luando. Pourquoi pas na mpe na biso Moïse azalaka na Guy Luando, secrétaire ya Guy Luando, papa Moïse, nalinga bino mwa trop. Ok, quant à moi, Aigle de la presse, je vous dis ciao là, on se retrouve à la prochaine numéro. Bye bye, merci.